Ce qui fallait, c'est qu'il n'a pas salé à bateau. Peut-être tant que ça, qui carnaval, ton toyo kabata moto, bakoui, bakoufi. Ok. Ou en ton toyo, bakoui, fallait à salé sacrifice pour le connu Simba. La sacrifice humain, et ça les makate après événement. Voilà. Mbemba, bisou, qui compte, benga, mbemba. Il y a une présence, il y a une salaki wana pour Nambula. Ok. Odoyo, qui n'a pas de Nambula. Pour Nambula et Betate, c'est ça que je voulais dire. Yemoko azalagana simana ye fali azalin timba donc timba ngelo bake mukolo to mona liboso fo landa ka koma muto zalagana signification alors banzuzi bazali ndeko ya Congo prepare vies na yo pesa famille na yo adresse na Toronto City VIP de Maluku esika wapi okozwa place monene bona libota na yo juste en face ya zone économique spéciale Oyo ezali bongo quartier commercial et industriel na kati ya ba RDC kuna na Maluku. Yaya, yeba ke zone économique. Et si ya bandaki kotongama, kutu ba américain baza déjà na terrain, baza kobeta déjà mobange na usine ya Pepsi Cola, c'est-à-dire awa soki oyo ko lancer ba activité commerciale na yo, oza na tina ya rokendeza noté pour na koluka ba produit. Nyoso. Et ça, c'est ma awa, la zone économique spéciale de Malou. Bien angaï, et bon, pour la résidence, Fanda Kimia, au cause terrain, il y a 20 mètres sur 20, au bord du fleuve Congo, avec borne urbanisée, au lekamo pépé, l'ikamo accessibilité, la lampongia ba bébé, nyon ceci est tongama, urbanisation et lenda, espace vert. Et Kuba et Bongo espace yagé. Bona bana, boza mobimba. Bona avenir yalibota nangai. Na koti déjà en contact. Na Toronto City. Kakarba numéro oyo. Bona kozwa résidence nangai. Na pri. Ya mbongo y ambiance. Ya jour moko. Koka moi. Confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Jongade, Awa, Boko Kuta, Biloko Nyonso Bolinga Kaya Kotumba, Lokola Ntaba ya Kitoko Penengi, Soso ya Kotumba, Ngulu ya Kotumba, Poisson ya Kotumba, Esengali Koyebake, chez Jongade, Bafongo la Kaya Kobanda Mokole ya Mardi, Ti Dimanche, Awa Nde Sika Ambiance Zali Kolala, Adresse Zaka Kase Moko, chez Jongade, Weekend, Boza Deja ya Kosepela, Chaque Vendredi, Bobana Kozua Suzuki Luzub 4x4 Yende Muta Kosepeli Sabino Nandenge ya Kosakanate Ozaku Lia Ozaku Mela Ozaku Bina Pechak Samedi Eko Banda Kozalande CNN Alligator Naba Artiste Monsus Bako Banda Kosepeli Sabino Nama Kinu Yade Fouate Naba Kunga ya Kosakanate Et puis chaque dimanche Sombele Suka Bisanga Ndebo Kozua Les Grands Chanteurs Emel Alias de Mingongo Yende Muta Kondoko Palo La Awa Boko Sentir Betue Bao Difference Yende Oui frère, Babi Tchonga, futur, hein? Nous te reçons la 50 boîtes, la Katakine, c'est Tchonga, Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Jonga de yangonde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Fondation Alidor Massamba, merci. Excellence Yves Bunkulu, Maman Audrey. Consti et K. Banadine, Banadar Salam, Banapoto,
bana mokili mobimba CTF moko Afrique Info avec Frank Semai qui yandankala twende X Bass Marandura Voilà, continuité de la Sabino. Tout continue toujours à point de vue. Il y a qui est béni dans le stade des martyrs. Il y a qui est béni pour le conseil à Fali Poupa. Tout ça a déjà dans mon corps. Bon, il y a qui est sous tout ce qui est lié. Et tout ce qui est sous la collègue, il y a toujours à point de vue. Mais il y a qui est béni. Yo oh on a besoin de faire le pro oh non on a bakanganga lupang bakanganga nini vous voyez déjà toi bon mon élongi naïe boye bani nem sabi no dieu merci mbadinga première émission à présenter invité t hier mon agat émission s'est présenté d'une massant pour présenter on l'a déjà plateau pour découvrir le sous invité deuxième invité na biso ya plateau à qui je dis bonjour bonjour ndeko nanga journaliste boni ouais plus que basoda Plus que Basoda, partout tout le monde va être là. On est sur le bazar, première émission, l'équipe Afrique Info. Et comme on a dit, et Ozanani. Ouais, comme on a dit, maître envoyé, tout est possible. Naza maître spirituel, donc Naza maître spirituel, Naza liso bakoko. Donc, nous avons dit, on a déjà la présence de bakoko, ou soit il y a une entité pimbe nayo. Congolais? Ouais. Congolais mais na botami na londolokai na dolizi donc frontière à dolizi voilà donc mais na ngamu na biso oyo donc biso aux imposa savon ya sur la scène yo kisombango na ngamba dolizi après zongi na onanda voilà c'est ça que je viens de le dire et pas Dieu merci mbadinga il y a toujours des problèmes il y a toujours des choses à découvrir nebo mo lelo tozana yine na tsholoba wa oza Donc, Naza maître envoyé. Donc, envoyé, ça veut dire motindami yabakoko. Donc, Naza lissou yabakoko. Kota la âge na yo, na makamozo loba, on y est balanate. Bakoko batinda on a nini. E batinda ou salanini. Ok, ngai maître envoyé lelo Naza awa pona na ba solution yabatubile. Ok. Parce que na mambu oyo, oyo yabino yab internet oyo. Mambo belé ya mabé mabé salemi pour na ba batu bazana posa ya aide ya bakoko na bango moi mambo ya mabé salemi mingi bakoko ba mona place et pouvoir na bango ebe ba soit ba valeur ya ba makamu na bango o ba sala na o ba tika na mokilo salemi la batu ba charlatan ba faux magicien ba ye ebele ba bébé si yango ba zwa kinga musika na londola kai ba zwi ngai ba pesinga autorisation ndé bapé singa combo ya maître envoyé na ya na média na lo baba o nyoso o nga na binga ba délaissé ba o nyoso ba kouté na ba forme ici ba charlatan ba o nyoso ba bébisi combo ya bakoko na nga liboso ya TV oyo nga na za wana pona opesa bango ba solution na problème na ngou tout oyo bazana ngou bakoko batinga yo ba pesa yo pouvoir oyo na agent nga yi pouvoir oyo tango mama na nga Azaki na zemi ya 3 mois. OK. Akutana na mama moko bo na londo la kai. Donc Azalaki parmi na ba mama oyo voilà. Na mboka na biso kuna na londo la kai. Na manyanga iza na manyanga ba kote la ona ki mpese okomi na baluozi baluozo koti ti bakati donc na fond. Voilà. Na zemi ya 3 mois akutana na mama ndo na mafuta. Azaki parmi basi batambola na simo kimbangu. Mama ndo na mafuta apesaki mama na nga Pondu ya pamba mama nanga lamba ki pondu tonga lia ki yango santé ki lokola voktema asala 6 mois makolo likolo na hôpital na mboka kuna nzoka bango bakantia ki mena sa zemi nzoka za ki passation ya pouvoir oyo mama ndo na mafuta na na misu na ye ya spiritualité amona ki ke zemi na zemi ya mama nanga oyo ngai ezaki na moi étoile moko boye yango azwa ki pouvoir apesa ki na mama nanga na nzela ya pondu Après ça qui maman na on anzela ya pondu tant ba pesi maman le yo na kata libumunde donc maman a senti ki neti zemi ezolinge longwa tandis zeri na on ka passer soit pouvoir
Donc, mère a sala 6 mois. Et longuement dans mon kili. Voilà. Parce que c'est qui 3 mois. Ok. 3 mois, on a allé en haut à Santa Mabedo. A sala 6 mois en hôpital, ma colo licolo. Alors, abimaka mon mokolo, oya botaranga. Ok. Tant abimi, na botami, mais na bande komi ye bate gilgi, oya nan adamet envoyé. N'est-ce remarqué que nazamet envoyé à partir de 8 ans. Ok. Pourtant, on a bandi classe, ceux qui n'a ke ba mitumbolika ya bana classe, ceux qui n'a bundika ka. Attends, la bête comme tout mouke faut mouta pas souka. Et mon reboué, attends, la j'ai souka na zolonga et la mané raba mouke ba longa et la mousse na boaki le colo monica et la mette l'émi. Souka na lobby et l'or mouke et kiti. Donc après, na âge ya 9 ans, 10 ans, maman m'a foutu à bandi quoi paraître et pas n'a pas à bandi copé sanga ba pratique. Comment ko biki ça? Comment on peut faire une solution à un problème? Oh, nous sommes là. Un problème y a maladie. Il y a un problème y a besoin. Il y a un problème y a problème d'affection. Y a un lingo. Nous sommes là. Nous avons dit qu'on apprend. Nous avons un âge y a 11 ans. Nous avons dit qu'on a fait une action. À partir du village, nous avons 16 ans, nous avons un temple, nous avons un temple. Nous avons un temple. Nous avons travaillé. Mais quand il y a Internet, il n'y a qu'Internet, il voulait battre le rôle de la Batunion. Donc il y a. Le rôle de la Batunion, c'était. Attends. Tant que vous expliquez biso ba internet ou ba abonné na biso ba nga ba comprendre bien ko ya internet le ko la batunyo sauté juste po ba collègue na yo oyo zo lobelo ya le ko la ba non baza ba collègue na nga ite baza ba charlatan baza ba faux magicien baza ba tout moko ba lati poso mais na mitema eza bangote. OK, comprendre ba ye ba baby si musala ba baby si kombo ya ya bokoko na biso talaka lelo mboka mne le ko la Congo ezo indépendance. Okay. Na grâce ya kutimi na biso sikoyo yo nani ogoya obebi sa kutimi na biso likolo ya mbonga muke muke oyo batu ba opesa yo parce que nga mettre envoyé na façon mabete na za na posa vraiment ya ba mbongo te parce que nga mbongo na za na pouvoir ya bimisa mbongo montagne na lingi na pouvoir ya kosala onyo na lingi kosala na mukili na osala ngo comprendre pouvoir wana za ngo. Alors, oya mokili oyo na ozala pina na posa na ngo mingi te. Vous êtes un peu limité. Voilà, parce que ngai ndo moninga boye naza permis ya kozwa mbongo ya mutu teneti main d'œuvre. OK. Non. Naza pe permis ozwa main d'œuvre te bibike binu msa bosalaka bosengala liboso koma obligé à vos sala msa il faut pas personne main d'œuvre. Koma yo koloba ke ozana besoin ya main d'œuvre te posa la mutu. Soko moni magicien ou soit maître spirituel. A sengi mutu main d'œuvre aza charlatan aza faux magicien. OK. Pouvoir oyozu osombi yango na mbongo te. Pouvoir ozwa yango ofele gratuit. Alors pourquoi yo okosenga mutu main d'œuvre? Eza nini neti ngai ndenge bayekwisinga musala oyo. Ezali boye tango okumbelinga problème na yo. Problème niyo soza nango. Oyo ozana posa aide na côté spiritualité. So elinga yango. Na magie na expliquer yo na magie tozana deux aspects. Okay. Aspect positif na aspect négatif. Aspect négatif eza nini? Mutu oyo azane lo kote, aza atana eloko moko te ako sombela ni parfum, ni likasa moko, ni ata fleur, ni ata nzete ya bukoko na wenze. Comprenne? Mais azana posa solution na problème na ye. Vike nga yi metta envoye na za, ona pona kosunga. Yango tinda rabatu na ba, égorgement. Okay. O katan taba, kata soso, kata pigeon, kata boye boye boye. Yango banga rape ba pasteur, boni nga roza la peme na ba pasteur te po boye bi ke moto eza rakuna. Non, ngai ezana pasteur moko de ngai mettre envoyé na kobanga. Comment parce ça? Que eza ba pasteur belé lelo bazodondo eza grâce nanga. Oh. Ouais, tala ko tu es pas là bango na séki déjà. Na séki. Là tu voulais dire quoi? Donc tous les pasteurs té. Mais la plupart ba pasteur ya oyo mo travailler na bango. Oh lelo bazodondo ah na Kinshasa, bosa ba kombo eza grâce nanga. OK. Eza grâce na yo ton ba batali biso boye ba sepeli ba yoki ba dire na yo comment expliquer mais moi je dirais que lelo au salaka po bino monara o monara eza roi docteur ye mora traitera misu ye mora traitera minu ye moko asala opération mais biso je médecin docteur na docteur arana tâche na yo ya sa yo ne oza boye au salaka msalani o botisaka o pesaka mbongo o baisaka batu o salaka nini na mondi no o batikelo pouvoir. Ngai maître envoyé comme nanga eza maître envoyé li soba koko. OK. Ngamoko pe na mibakisa tout est possible.
à celui. Donc, ngai et pas nga nion so oyo et sengi mutu. Azala nango besoin. So bengi mettre envoyé nako sunga yo. Ngai te nako beta tolo ki nako pesa oyo yango. C'est ça. Nako consulter batu oyo ba pesa nga pouvoir oyo. Na nzila kombo na yo okuta na solution. Na problème nion so. Ezala ba maladie incurable. Okay. Marque toi maladie. So bengi ngai ozala guéri. Na komba bakoko nanga. Ozana ba batu mususu bazala ke. Azana posa ya musala ba problème da d'emploi. Okay. So bengi ngai ozwa musala. Batu mususu bazana misala balukaka gradé mata. Amata gata seli ba 16 ans 17 ans. So bengi gradé ko mata. Ozala soda. Ozala donc ozala ozana poto ozana posa document mundele akwa ko toki appartement na yo e ko tikelo document. Ozala batu oyo ke azana bozui mais bozui na ye ezo sifir te na ba charge azana ngo bozui na ezo sifir te na musala zo sala soki ozana mbongo moko ezanga levir ozo ezanga vitamine so bengi nga mettre envoyé o luki multiplication d'argent na ko multiplier mbongo na o a 100% neti batu bazala ke parfois azana 1000 dollars azana poza 10000 dollars azana promo ezana 10000 et de promo wana po simba foka a 10000 dollars mais azana 1000 dollars so benga mettre envoyé to ça non musala o ko koma na 10000 dollars wana so ko zana posa o 10000 dollars koma na 100000 dollars donc nazana limite ya montant voilà donc nazak tout est possible donc nion so o ko zana ngo posa ngai mettre envoyé na sale pa na ona osala o mama papa akima yo na ndako mobali o lingaka basi mais basi soki bazalaka wana na vie na po bali akaoka bambongo eloko moko ya malu au salaire na bango ezati donc ce que bengi mettre envoyé et ko koma avant yé ce gaé na vie na yo avant robima fo yo au salaire na mettre envoyé après robima ce son na mettre envoyé ta otika na vie na olibela voilà ça langage que lui-même biso to na télévision to na radio ta Afrique Afrique Info na munyo oyé mission bien cerqué d'une massacre je ne sais pas si ko permettre biso to monango pourquoi oyé na bon na pété na bengango armoire, cercueil, je ne sais pas. Tu reviens à mon nom. Bougie, l'icolo, on dirait que c'est pas bougie. Oyo, ezali tiroir magique. Ok. Tiroir magique, oyo, ezana forme à cercueil. Naye na tiroir magique, na forme à cercueil. Pona le bilapé, ma rambouya concert, na bino, o bokinda ki le 29 okay. Avril, oya, ndigona biso, fali, poupa. Aigle. Voilà. Na le bela ki mingi, mingi, par rapport ya Valère. Il y a beaucoup qu'on a bisonné à l'ingaka bungisa malgré tout a qui qu'on s'est racheté na souka parce que ben mission na salagi dernièrement na lobaye que ceux qui babengi ngaité concert wana ceux qui ekotonda te mbule ko beta ceux qui ekotonda c'est que mbule ko beta ceux qui mbula ekobeta te ekotonda te ou soit na etonda na mbula ebeta te babenga nga na kosenga bango mbongo te na koyebisa bango kaka message oyo bakoko batindi ngai na pesa fali pour par rapport ya concert na ye vous comprenez donc ndenge malgré tout n'habite sur les agis négligents au babandé qu'aux ob informations en réalité ben qui cobenga en même jour na kenda ki to kutani na na benga kio batu na eka kanai ba komo na bangote parce que nga naza maître spirituel ok tu peux pas dire ça la voilà tango ba bengi nga na kena kutani na bango nde na kenda ki na martyr na sali cérémonie pour na sengi la bango nzela na kenda ki na 0h il y a le 28 pour na sengi la bango nzela parce que au moins stade de martyr comme on a stade Kamaniola okay. Et qui coco ma stade de martyr le 4 janvier ba koko na biso ba kufa wana na marche ya Abako si je crois bien ba kufa wana eza place moko eza symbolique peza significatif peza place moko eza place moko na mboka na biso et cha férié parce que le 4 janvier na mboka na férié yo okoya ko beta place wana tena kisi ya mindele okofuté yango muna ki keno na meka ki mpeko sula na bango ba pesa ki ba makazu ba chama na bango o ngala ki ndeko sala cérémonie wana yango bo muna ki lobby nango arcasser le bimaki parce que mbula eza ki prévu beta na bolimbis on a senga ki yango bo mona ki arc-en-ciel et sala ki nini et bima ki likolo arc-en-ciel ba couleur na ngoni oso emission musu na koya na ko détail bino et couleur na couleur ya arc-en-ciel signification nango donc tango
et qui ko salema bon vike mukolo match ya vite beta maka entre ba ba les 25 boy ba tourner ba genda ki ba boaka ki bloka mndele na terrain wana ezaki pour éviter ba boaka ngopo ba kunda ki ba tuna biso wana ba kunda ki ba indo place wana et senga ki ki sou soit imagi o ko permettre concert wana etonda ou soit dégâts et salema te et senga ki ezala ya ba indo tango bazwa ki ba kisi ba boaki wana avant match vite yango ibomuna ki mbula ebetaki pourquoi oui mbula tango ebetaki alors yango siko na memi tiroir magique dans forme cercueil forme cercueil o elaki siki ba kunda ba koko na biso place wana na cercueil on comprend alors na kati awa na ko bimisela bino eloko oyo na bimisa ki po mbula e kata po concert wana ebeta mona kimia ndeko na biso asala procédure ne o singa ka sala ndeko na biso fali procédure ne o singa ka sala yango asali yango grâce tango amonaki ke azonga na bakoko na ye po yango azu yango moni azu nini wana je dirais que oza na télévision biso tolinga roko sate il y a des gens qui nous suivent partout au monde. Au fond là, tout le monde est loco. Oh oui, ça là qui m'oublie bête à te. Oh pebe, on a aussi mis le micro, c'est pas un problème. Donc je peux prendre ça. Aussi au sala, du nom à Sampou. En tout cas, au monde a déjà merveilleux Mampouya. Bonjour et puis un gros plat. Tout à l'année à l'objet, l'eau et ça là qui est conservé. Tinta de tinta en caca de caca. Du nom à Sampouya, on se sent vide. Temple rouge, temple noir. Réponds-moi. Bako Konanga, Simon Padi, André Massou, Amizil, Nchemi, Bino, Nasambelaka. Bopé Sangai réponse Oyo Bopé Sakinga Mbemba Yulu Oyo Naboaga Kilikolo et Matake Kanga Kimbula. Merci Bako Konangai. Voilà. Tomoni. Oh Nini. Oh Eza Mbemba. Bisone qui compte Benga Mbemba. Eza Pigeon. Donc. Il y a un concert, il y a Fali pour Tomoni Pé. Tu as vu Eza qui pigeon, Eza qui aigle et où tu as qui côté podium. Eza qui pigeon. Il y a des pigeons qui sont manipulés par Ngaï. Merci. Voilà. Je suis manipulé par Ngaï. Merci. Voilà. Je suis Rabino. Dieu merci. Est-ce que vous avez un livre ou un article à la télé, monsieur Roussila? Ce qui est un livre à la télé. Et un article à la télé pour que vous avez un livre. Pour que vous avez un livre à la télé. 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 Voilà. Quand on sali boye batu bamoni batu bazali na stade bamoni koma pigeon et tambola ki na stade biso to ganga ki aigle aigle so tango batu bazo tala yo azana ba problème asomba par exemple lupango na ye asama amoni musalo yo sala moni koma o lakisi biso pratique que tu es prêt autour le bas tout est possible na moto a ko croire na yo qu'est-ce que tu peux dire na ba internet o ba tala yo oyo nionso amoni ki azana ba problème moko azan la pose solution ya ba koko ne ou souhaite ya ba esprit oyo ya mboka na ye so ka bengi mettre envoyé a la solution ezala ke o teka lupango okuta na ba solution te ba ba mela lupango za na posa ke no obenga mangamba ngozo mona ngo clarté oza na posa ozwa clarité nango ou souhaite ozo teka lupango o teke loko moko bonit ba kanga ngona ba ndoke teka makate so bengi mettre envoyé o teka ma oza na posa porte monnaie du bonheur ya montagnon so so bengi mettre envoyé au kuta na solution na yo définitif qu'on peut dire non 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 parce que toza la qualité nyonso ce qui mbongo est débordé to longa na porte monnaie to comme na valise magique to comme na ba sac magique to comme un bloc belé o sala ka mbongo ya mutu et se produire donc et pas nanga mettre envoyé sacrifice des alarater na zaka rendre na condition moko achat matériel na yo c'est fini ce qui ki oza na posa musala na yo obengi nga na ebisio eloko oyo tokosala pona musala na yo oyo bengeli nga parce que mambu nyonso te oyo nga na salisa ka tonga na salaka na koyi kotanga ngo parce que TV eza likambo atan donc yo moko papa mama to ndeko moi si to mobile ozolanda nga oyebi problème na yo oyo oza nango posa soki obengi nga mettre envoyé o pesa pe numéro voilà numéro nanga eza plus zela
parce que au ils ont téléphone il y a si quand on veut changer numéro. Pourquoi tu as changé numéro? Non, parce que numéro au Nazaire qui n'a pas qui en gamme pour Brazzaville. OK. Aussi quoi numéro au. Donc yo aux avoir international au Kenya au sala appel bande yo zonga. Mutu pa aux ali bande bengyo au sala en ligne. Na voya voir même esprit na sala voir même ba voyage astral. OK. Donc ceux qui vous en a posa na visiter pas na yo au benga na goya ko visiter yo. Ou soit ceux qui vous en a posa na voyager normal parce que pour les ali au benga partout. Il y a un stade de Marti avant le temps que Obim sa numéro de téléphone. Bato bakoufi. Bakoufi pour na sacrifice ne bato baolo bapo fali pour pas à sacrifier bango ou bien bakoufi kaka po liwana bango tenga. Non, bakoufi te po fali pour pas sacrifier. Okay. Non, fali pour pas ezate ka sacrifier. Non, et c'est na ki kaka boye bato il faut bakoufa na souka parce que respect à pouvoir ancestral les ala kité na makambo yo. OK. Respect à pouvoir ancestral les acquitter dans makambo yo makambo oyo tango ebandaki na kisa mindeli au compagnie li banda wana nyoso donc batu oyo bazaki na voir ya mon bafali babandaki na kisa mindeli basatanda kiteke eza place ba martyr eza place oyo eza na pouvoir eza place oyo epesa indépendance na mboka na biso. Donc esa place moko esa pena na posa ya ba ya ya ba énergie na biso moko okay. Ba yindo donc senga ki il faut vous allez visiter aluka ba maître spirituel oh ya vrai le gola biso ba maître envoyé boy to kende to sa ba cérémonie na stade wana to pesa mot de passe na bakoko na biso pona concert wana alors tango ayaki ko comprendre ngo bayaki ko comprendre ngo na suka. Mais déjà trop tard, bah, so pari déjà biloko mundele. Tant que y a moindo et y a ezaki déjà un peu trop tard. Merci. Mais bah koki seka bah condition yango munaki esengeka un peu moi makila et meka un peu kotanga mukie pour na moi. On peut se contacter na yo na bato bazota la yo. Numéro nanga eza plus 243 85 45 66 968. On bande là. Plus 243 85 45 66 968. Donc voilà ça au bengi au besoin mettre envoyé direct et quand on m'a raté ils ont la peine un problème à connexion t ok ma mutu musu pa yamba téléphone de kaya moko ngai moko na yamba téléphone na ngai exactement batu musu au bengi au yamba bureau yamba ni non ngai na zamu na bakoko na bizo zara ming na komi kiti ça ok donc ngai na zara ming na komi kiti ça so bengi au yamba ming ngai moko mettre envoyé merci mettre envoyé to komi na souka ba dédicace ba batalio. Ma collègue non oyon di marapé europé sa bambote mon côté o ngana ndi marapé parce que balobi soki ozana posa o mona tata il faut o bandana nou et pas ya mwana ndenge bino ba chrétien bolobaka alors fiki ngai nazali so non ngai nazak chrétien te nazak croyant nazak chrétien te fiki ngai naza maître envoyé nazali so bakoko OK soki avant o relégué pas bakoko so leké pas na ngai te seke na ebioti OK. Donc, batu onyo so bazana posa ba contacter maître envoyé numéro nanga na bandelate souka plus 243 85 45 66 968 plus 243 85 45 66 968 so bengi ozo maître envoyé moko mbote nga pesa nanga mbotite mais ezana mutu moko oyo ngai na pesa ka mbote ngai naza mir na côté ya magie noire un peu magie blanche mais mutu oyo aza focaliser na magie blanche kombo na ye na pesa mbote eza papa Anderson Ayimbi papa Anderson Ayimbi obiso benga momo wana bino bo mesana ko benga momo ngai na benga kae Anderson Ayimbi donc mbote na ye place azali. C'est la toute première fois que je viens de le dire. Il y a des gens partout au monde. Bon, en Afrique, Info Télévision. Premièrement, Kombo Nonani. Oui, ngai Kombo ezali mokolo ba benga nga mingi ngunza dia kese. OK. Bande ko batala nga déjà ba ebingunza dia kese, moko ya mwana oyo bakoko batinda ki pona kosunga bato na oitali bokoko na biso. Pe ko lakisa bato nzela oyo ya nzela Kongo to nzela oyo bakoko na biso batambolaki. Ndenge bakoko na biso baliaki, ndenge bakoko na biso babondelaki, ndeto lobaka na moloka mboka, mose kia bana yoyo bankulu basisa, mudia mudia, twasadisa makanda, izendinga, mamonso, okay. Winaye mambu, mampasi, wetidila.
Donc na za moko oyo tolobaka na français balobaka guide spirituel mais na monoko mboka to benga songi anzi langenina ngeti so nganzi la mudiambu dia mambo matadi kinkulu kieto e kinzambi kieto kia ne Congo ou bien kia ba Congo kia kia beto ba bato mwindo donc ya biso ba mwindo bazali moko ya mutu oyo asunga kapia sala kama mambo tali bokoko bandeko ba yibinga balandi boso ya na sale presentation mais la plupart bandeko déjà balanda nga na itabike bayebi déjà ki wana bayambi papa dia kisa. Merci beaucoup, là vous avez compris, je suis avec qui, c'est comme ça que nous on passe et maintenant on doit commencer notre émission. Première question na biso, pourquoi Kombo wana? Oui, Kombo et landaka makambo nga Kombo na nga ezali ki asunga ya kiese ingelo ba ko sunga bato mena esengo mais ya sunga donc signification ya Kombo donc ba koko tangu déjà na botami déjà na mboka ba yibaki déjà ki nazali mwana oya ko za préparer kuna makambo etali bokoko na biso ba ko tikela ngai oyo tolobaka nkao kia lolendo mudi abda sadi kanda donc ba pesa ya Kombo ki asunga ya kiese donc ya mwana na sunga kabato bazana ba maladi partout na monde bana sunga kaba oyo bazana pousa ya ba promotion et peut-être yo yebina ba oyo c'est ça c'est ça bosu ba moningai donc na salisaka oyo zali bokono ozo mona kirable na sunga kabato mususu oyo kakabaluka kaba kodi na bango ya famille ba mususu baluka kaba oyo bakenda koluka to décourage mambo mususu to sunga kabato yango lelo tozo sala musala ngana bandi musala ya ko molimo to ya spiritualité depuis âge ya 13 ans na âge ya 13 ans et sika oui et sika ko kwalobi uno dia kiese ngeye futi sala yo salo donc c'est à dire lelo dia kiese yo ko sala musala o isala ki balia ki mo na mutu OK de ko kwa ibisinga baka ngazi baka eki tula muna dona salisa ki mutu na âge ya 13 ans na salisa ki bébé OK bébé wana mutu na epe kangama ki na gorge na ndenge baliaka bato e kangama ki premier loko ngana traitement na salaki ezalaki yango na mboka metango na komi na 20 ans esika wapi ko kolinga kufa ake sokola na mai tango ye alati bilamba pembe apesinga ikao kya lulendo donc bato de commandement ya famille na makambo nyonso ndenge na sunga ka bato ko kwa va kufa ayibisinga yi wenda sala yo salo luaka kuna bete to luaka ko c'est à dire ko kwa ibisinga koma bisika biso to koma rate ya ngomo na ganga lelo na kenda kapoto na kenda kapartu yo yebi biso le tuzana ba mituka to sala kabie me bakoko na biso bazakite to kenda pe kutanga ba science mususu lokola ba ange de lumière lokola ba science bele to kutanga ba kombote ya mindele pona kukoma bato ya mindele te me pona kuzwa mayele na mayele na bango na bango oui comme ma pepe soto ye bango parce que bako kiko sala ndeko cameraman mabe na ndenge ya kimundele sokinga na yebe kimundele te moyena me ka ko surveiller exactement moi si moko bako kanga mabota na ye to ba yibi mobale to mobale moko baboto le na ndenge mundele soki moto aye pa na ngana zongi salibala wana moyena yeba exactement ba lobaka mutu so amini luti diela donc mutabata melio alekio na mayele peko kwa yebi singa yisusu kulende vuki la munafuki kianganiko c'est à dire je ne peux pas vivre na siera mutu na musala to sala ya mulimo na kuki kumemango na nzila mususu ya lokutate parce que salima loba o bako ko baibisa kinga kulende vuki la munafuki kia kianganiko ozolanda aye wenda sadisa makanda izindinga donc ko ko baibisinga na sana sunga mayele ba pesinga yi na sungilango makanda izindinga c'est à dire ba ekolo nyonso mutu nyonso munoko nyonso akoza na problem za na mwindu waza na problem spirituel abingi ngai na numero na biso tokusunga yi ngo pesa deja oui na numero na biso plus 243 81 54 51 313 wana za numero na ngai ya WhatsApp ukuki kobenga na pele normal to na WhatsApp mais de préférer plus 243 81 54 51 313 mais tu préfères à mingi ou bien na WhatsApp pour peut-être kuskuma tout ça là appel mon ko ben un appel normal mais on préfère WhatsApp pour ou qui ko zanga ki tout ça ba misala ou qui ko koma tiki message et ça la rapé malamo mingi. Je dois revenir si nous avons eu le temps et comprendre ba dur na yo et il y a une différence que nous avons constaté aussi bino bokoma ya mingi msalo yo sala ba collègue na mususu ba koma yo mona balati nzambala mususu mona balati bien te pour pesa biso identité wana mais qu'est-ce que fait aux à la propre boloko la moto à salara on peut dire pasteur et aux à la propre boloko ba pasteur Denis Lesi que on peut citer le ko ba Patrice Ngoye Busoko ba Moïse Mbie ba Mike Alambaye pourquoi aux à la propre bino te bi ki bo rapport prêté oui merci beaucoup
na question na yo déjà makambo molimo ezali makambo ya Rocha micro makambo molimo ezali déjà makambo oyo ya propre parce que faut ba ba nkulu ntima ya vele la faut une calantima qui en pembe ntima ya vele la donc il faut la pembe il faut la propre faut la pete mambo molimo ezali propre et ba nkulu ba ovo mambo makimpeve mambo mavato lokomenina mais mambo makimpeve mambo mantumenena c'est-à-dire makamba molimo ezala kana ilatelité mambo molimo ezala na kati ya mutu yango to yakaboye ko avertir bandeko bolanda makambo zo lekana itando mukite umona mutu akina metre tai baka munu mesure batungili lamba bacheko ai abandiko sala ba demonstration ko pelisa moto ko bimisa bambongo eza par rapport eza na eloko moko te ba effet moko te par rapport ya problème onde kwa sana ngo c'est juste pour venir exciter nos frères et sœurs za baza bata molimo te mambo molimo ezala kana latelité ba français ba lobby reconnaît un moine par son habit mais les habits ne fait pas les moines donc yango biso to lataka bilamba wana te bilamba oya kingunza mono pedia kangina ya ngai za bilamba te maître ta ya tongi mais yangai koko mutatikela nga yango na yebi mutatonga ngote basokola ngote banana aja 13 ans ça 13 ans koko kanga kaka oh do yanga yesa ilambate uyu maître tai atongi na kopeso lisese moko ndiko madinga yo tangi bakila si lelo kozana kamaradi nayo akomi médecin to akomi avocat to juge est-ce que toge naye ayaka nango place bokenda komela moko jamais ala ta toge ne wapi kaka na tribunal na tribunal na parquet to azana musala ubi médecin la ta ilambane kaka na cabinet naye katanga zo sala consultation loko la pingai na mona ka importance moko te ya kwa kolata awo bobengi singai naye eta ke pédagogue na zo pisa enseignement ko tel sabatu boko ko na biso koma bako ko na biso babika ki donc funa za la pe présentable en plus na za mutu o ya bato ya monde entier na sungi bato ebele ba o bazaki na ba impuissance sexuelle ba mabale kufa bato ebele na poto mikanda bazwate bato ebele to kokuma na point ya code ya to ebanini bazwa yango est ce que kan singai na ko ki kozanga mutu kamala mulibanda voilà la vous avez compris, il vient de le dire. Mais toko ta mamon émission ba te beto ba dinga alobi belé a expliquer biso aja 13 ans ba tikele bokoti. Lelo bato bazo tala yo partout ton bon lo bato ko la ba fondation Merle Congo mon ami depuis Françoisana les amis de Matata Pono je vous salue et Solange Mukia dit et maman Solange Mukia dit je vous salue d'être avec Dieu merci Madinga. Mais tant ba tala yo boy. Bon romi tout la pe ba question. Avant ba benga Dieu merci Madinga ou ba benga yo moko tropé sa numéro wa. Au salaka, au tretaka, par exemple, malade nini. Si vous avez une possibilité que moutou a un problème, il y a loupangou, moutou a un problème, par exemple, babouak elle est malade, à côté de l'hôpital, ici l'été, mais, et outi nanzela na bino, ce que nous appelons, bananga, bandoki, vous avez cette possibilité, ou yako sambe, ou, ko lande la procédure, wana, pour malade ou ane si la ou outi, ou bien, ou za capacité ou anate. Oui, merci pour la question. Déjà, nous avons un kisi. Batu mingi bakansa nganga kisi, za makamba bondoki. Donc, nganga kisi. Oh, mais vous avez un bondoki. Eza, tango balobi nganga kisi, wenina. Donc, ezalaki, bakoko ou bandaki kosunga batu pona traitement. Ok. Nganga kisi. Yango babenga ba médecin munganga. Donc, nganga. Munganga fait des mots nganga. Okay. Donc nganga ngelo baté mutu mabe mais nganga za mutu mayele mutu ya bwanya wana pona kopeso question nayo. Bon, ngai na tetaka mingi maladie ezali mingi spirituel. Ngai moko pe na bela ka malaria to bana nanga ba bela ka malaria, mais to yebi lelo remedy oyo ezali nango efficace pour la malaria ezali kinini na pesa ka pe bana nanga pe kinini. Mais ba maladie oyo nde kwa tamboli na ba pito ke poto ke partout ezo silate. Babo kila yo maladi moko nzote koma obimsa mai moi si uzalaki avant bala nzote no uzalaki bien me komo sala ba règle moko ya solo nzote ya mama ikomi kopo okomona mobali mususu azalaki ne bien metanga bali eloko na ye monter ne telemi impuissant et cotelier ba maladi nyo so eza incurable to ezali spirituel yango biso to tritaka na tritaka yango tangu yo muto sana baka wana benga biso na plus 243 81 54 51 313 plus 243 81 54 51 313 maladie lokola impuissance sexuelle batu mingi batkenda kaka na kisi alors que impuissance sexuelle ezala kaka ka kombo eza effet sala ka muto nzoto ya mobali elembi mais vraie maladie kombo nango babenga kaka ngompadi mpadi ezali mauvais sort babwa ke la ka mobali lokola yo bimina mo mwasi abatu
bakoboke la on padi ekozo ayo po bi makina mosi abato babalaki mosi yo babalaki okay to sentaki mona bato kimaze wangana de bato wana baboke la bango padi esala bango impuissant mais yonde kozo tambo la peut-être sala mabemoko oyeba kate uzan inconscient otambo ina ba hopito ozomona te benga biso na plus 243 81 54 313 toko pesa yo traitement toko sala délivrance partout zali na monde donc obanga te molimo ezala na limite te toko benga yo soki kisiki se kokome la yo soki délivrance c'est comme là yo donc yonde ko zo télématé maladie kuna zo silaté ba cycle ba tension bandeko mususu moyi lelo na poto to awa na kishasa romona mwana o azalaki ki mayele na ndako mwana o azalaki enfant chéri okay. Fils chéri fille chéri ya ndako mais akomi lesbien akomi kindumba kimi ndako to akomi kuluna to mwana na poto akomi bandi akomi moyibi yo papa ozana kawana kobomba mwana te ngai na yambaka ba moins de 18 ans te okay. Mais yo parent benga biso yela biso mwana to pesa biso identité ya mwana wana aza ko sala mobulu ezala na poto ezala na nini aba lusansu yo yo kabaki dika lusansu kya yeto ko ba bankulu foto foti bana bana lusansu yo yo kya yeto me mingi mebe no kuna bamputu donc même va va na kini awa okomona bana bazui vraiment mate ba parenté okay. Bana bakumi yibi bana musuba kimindaku na poto tozozwa bakaye bele yo papa mama uzolanda ngai uzana kaya mwana ndingo wana ko hésiter benga biso tokosala délivrance tokozongsa mwana na o izali lo sens na biso to kiltir na biso azonga na raison azonga ya kelasi pe atika komela babombe ba drug nyoso twana to sala kango bande ko bele babenga kinga pona kotuna ngai ke ende ko dia kese est-ce que uteka kankodia papa mama ngana teka kankodia te kodi ya basomba kayango te donc soki yonde kozana posa kodi ya komeka kosomba kodi ya te parce que kodi ya soki yosombi ya famia bato ememaka na liwa mendeko ozana posa ya kodi ya na bango ya fami ubengi biso na plus 243 81 54 51 313 na kodi ya to sala ka consultation spirituelle to fiti vingune la munaki mpeve tazo yavo munakanda diaku munafamiki yaku volona in kodi ya. Donc c'est-à-dire tu koyé bana vila na yo donc okay. Tu linga ka clan na yo so bozana kodia parce que mona ba kodia musuiza laki tango ba papa ba kufa ki ba tikela ki ngo bana te to ba irita ki ngo mwana te ba paraona ba kufa ki ba kodia wana ezonga kana growth spirituel okay. Ba kodia wana ndeto pesa ka bato me kunde ko kosumba kodia te me benga ngai sala consultation so ki kodia na bino e famille ezali to luka kodia na kokom silan kodia bino e famille partout ezali kodia ezali ki ndokete ndeko papa mama me kodia ezali bokoko na biso to ezali sukse na biso bonheur tala lelo bandeko na biso ya banande bazoko evre mingi pona kodi na bango omona banda ko bele so to komanda ki chasa banande tala ndi bazo ipanui na ba comex na bango me okokuta na kati ba magaza manande mwana papa leki mwana noko mutuka za munande te peut-être gama oza libanda parce que kodi za la railoko ya famille kodi za kindokite yo papa mama uzala na pusa ya kodi na bino binga ngai na limeko na pesi okozala desite okozwa kodi na bino beto solo bila pe makambo itali ba portemonnaie magique biso to pegisaka na bokoko na biso muna kinkulu dieto yo mambo to tivana malongi ba portemonnaie magique to pesaka yango te parce que zai loko oyo zo mema batu na aliwa izo mema batu na pasi me ba koko na biso bazalaki na iloko oyo mundele ayaki koiba yango babenga ka portemonnaie du bonheur parce que portemonnaie magique ezali mbongo zui lelo ekosi la peka ka lelo tandis que portemonnaie du bonheur ezali mbongo kotonga kosala nyonso ezana condition te yango nde na pesaka okobumba mbongo na banki okotonga banda kuna yo eza sans condition condition nango ezali kaka kosunga batu kosunga ba veuf kosunga ba orphelin ezana bien de santé ezana sacrifice imete me batu ebele pa mama dinga batu ningai okay. Me yo ngunza pona nini il faut pesa suba batu ba portemonnaie du bonheur portemonnaie du bonheur ndeko mama usolanda ngai ezali eloko ya mondele te ezali eloko na biso bakoko bano benga ngo nkutwa zo wa kakondwa ngale kwako nkutwa zo wa kakondwa ngale kwako c'est à dire saki ya mutalibuma ezanga ka eloko te. Okay. Ugumona na kalato, ugumona uyebi mama moko ateka kaka mungwa. Me atungila ngo bandako. Voilà. Papa moko ateka katumba kazolo azana 7 parcelles. Atine lango bana na poto. Donc mutandengo na zana iloko babinga kankuta zowa kakondo ngale. Isa biloko bokoko na biso izali natire. Nde muidele ayaki ayibi yango a transformer yango a komisi yango portemonnaie di bonheur. Donc yetata ngi mama voina ile mambo e mambo kia maladi, mambo kia santé ou bien mambo kia promotion yote sosa boki la muna numero yote tivana plus 243 81 54 51
313. Yonde ko lukakabav nomé yo. Bo tsala ba campagne électorale. Ozoa élection te. Lukakabav nomé na poste ministère. Tona ba poste yo ya ba entreprise. Ya minene ba mouna kayote ba mouna kaba ninga. Benga biso na plus 243-81-54-51-313. Parce que iloko yoto mi pesa kabatu. Ona pesa kabatu. Zali kimayala. Donc okay. Kimayala na ba imisum susu ko benga nga. Okay. Na kwa yako explique kimayala. Izanini oto benga ka la gouvernance. Merci beaucoup. Là, vous avez compris. En tout cas, il faut vous en avoir enseignement. Il faut vous rappeler que vous êtes africain. Pour que vous soyez pas. Ce que j'ai aimé, à l'objet, à Kenaga Kotanga, il y a Mindele, à Mimi en Sud Afrique, pour les Lopo, je vous dis, à Tambola, à Gina Libanda, à Yaranakat. Donc, Mindele peut y avoir des gens qui ont été en train de se faire, qui ont été en train de se faire, qui ont été en train de se faire, qui ont été en train. Mais je dirais que avant de recouvrir la deuxième partie, pour que vous soyez en train de se faire, vous êtes musicien, donc tu es partout, comme on peut dire. Mais dans ce sens, il y a une merveille en plus, il y a une régie. A-t-il habité son nom et les mamans qui sont sur tout zongi? Tout ça, l'analyse à rapport à ce que je disais au début, à rapport à conseil à Fali Poupa et conseil à Otoz et l'hérité Watanabe, arrivé à faire rigolo là. Dans mon nom, stade des martyrs. Dans le conseil à Fali Poupa. Et ça, la mine n'est pas. Fali Poupa, à bien à qui yo? Au Kenya qui attend que fanatique et à bonne musique posa congolais couture production couture namboka au Kenya qu'on s'en est stade de martyr qu'au talo boy dans boutou aux en stade de martyr aux autres à la concert à Fali Poupa. Et pourquoi Kenya concert à Fali? Oui, déjà faut y bah que Fali a zan de konabiso congolais au yo babenga ka déjà un timba donc un timba Kenina. Donc faut monter du pas ça Kenina donc un timba, c'est à dire du pas ça Kenina donc kafuti kala muna soutien kia beto bankulo donc ye azande kona biso oyo moko oyo azali petimba donc timba azali li passa okay. Donc ba contact yaka yebele na bisala oto salaka ko kende ko soutenir parce que mingi pe balinga ki conseil wana ezala na échec total okay. Mais biso pe ba nekongo ba bato ya mayele bangunza to sosia ki to pesa ki pe maboko na biso apport na biso na boyebi na biso mingi mingi nga présence na nga ezala ki wana pona mbula. Ok. Odoyo ki nengi ukanga mbula. Pona mbula ebetate. Parce que tout monaki, excuse tout monaki. Wana arc-en-ciel et salemi. C'est ça que je voulais dire. Arrivé à Fali Poupa, pa umela ki na continent Europe, Amérique, arrivé ni na kisa mbule beta ki. Jour à soir, on a presse ta conférence de presse mbule beti. Mais jour ya concert, a cancer ebimi. Oui, tu kenda ki wana kasi tu na yibi sio biso to zali ba kumu to zali ba to ya mayele ba koko to yibi ko solola na ba koko. Okay. Koko uyo to zana ba bisimbi awa vafa kintasa bisimbi benuze evo mutu ki antu anene. Donc c'est à dire na kishasa ba yebele ki simbi azali mutu amuti munene. Okay. Anzoka nde ki simbi azali ba jeni. Tu ina bisimbi kia tia, bisimbi kia maza, bisimbi kia mupepe, emu kisimbi kia kiantoto. Okay. Donc toti boki langolo kia bisimbi mudiamudia bavana lolendo ba lembi kamvula mudiamudia mambo ba conseil maluta muna ndemba ma c'est-à-dire to yakiwana pona kubele la ba bisimbi to ba jini okay. Na biso ba mika kopesa biso tango po mbula ebitati pito sosaki mtu oto benga kankulu bengo bengo donc kulu bengo bengo azali koko na yo oyo akitana mayo oyo kana na mboka matali akitana mayo akoma lelo jini oyo peto benga kito sosaki po conseil wana ile ka bien te biso ata ke bato mayele tulukaka kimya mtu oyo babundisaka mingi omoni ke Fali azala ki très abati pona concert wana okomona mtu musu oui toza conscient physiquement omona mtu mususu oyebi ke azata na nzembo te azata na bato te azata na ba musicien te okoka kwa nga cha concert okoka bato mususu kuna ikosi pas là tu parles à CLEO bon peut-être c'est le peut-être tokolo ba net ko na bitu il faut bien dire bitumba mususu zala ki visible biso to yaki wana pona ko intégrer bitumba wana yambo ani la ki concert a imike zala te konile te tango mutu azana na tiro mona gaboye soko zana rezo zana rezo bakoko basala ki te batu bazala divisé c'est le coup tu fallait moni fallait apesa e featuring bakoko batika ki biso mika mambo ale ki lava mosi vumbuki lava mamosi c'est-à-dire bakoko batika ki biso to sala lisanga ya okay. Mona bakoko batika église tembe batika iloko babenga ka kintwa de ki abangunza bakoko batika biso to sala esanga bakoko batika ki biso to sala vraiment divisé loko na ndeke batu bakomi divisé lelo bakoko batika ki biso to sala div to sala ini alors mutu oyo babundi saka mingi ye wana azalaka na puissance to ye wana bakoko bazalaka sima na ye okay. Mutu oyo babundi saka mingi natir ye moko
azalagana simana ye. Fali azalin timba. Donc timba ni lubake mukolo to mwana liboso. Fo landaka koma mutu zalagana signification. Alors banzuzi bazali. Tokocha tokocha eritier lokola nzuzi. Nzuzi nani? Ya fali parce que fali azali kolona ye superieur de kolan timba. Banzuzi. Wana na moni na nobo otala. Tuzona totali sayo. Akosa la nzuzi. Balukombo bazali balando bazali meselo akosa la nchukula. Dans un musika na fali akoki ko ko sale loko wana te na tire ko piniri yango isalami yango wana eloko isalemi donc soko moni conseil wana mbule detakite tranquillité isalaki arc-en-ciel bimaki wana fumato pcp ba koko merci na ndenge ba ndimaki ko yano la mwana o ya mboka to sala fierté na biso partout to zali biso pe to za ba jeune to yuka kape musique en tout cas isalaki biso malamu mingi na nyonso oyo bango ba salaki en tout cas esengo isalaki vraiment makasi esengo zaki ya makasi bozali na batache bele en dehors kaka ya mamo cholo ba ko chele libaya et nous avons aussi un problème o isalaki wana ya batu batonda na start tombo kuma ina na partie wana 80 000 places assises plus na se kuma daba 120 000 tombo moni musala bosali et réussir. Et ça l'aime le monde. Oui, tant que moni musala na biso et réussir papa cameraman na ebité soki tozana yo. Tozana tant que tozui tozui batwana batondi, batu fo batonda. Parce que fali déjà azana talent na ye, okay. Azana élégance ya musala na ye, pe ayebi bonzambe, pe ayebi valeur ya bokoko na biso. Yango na moni ke batu fo baya génération o ezana génération ya fali. Makambo na makambo ezala mambo nango omoni mutu mususu akoyapa na ngai ayebi tako kimata mbango te to ayebi atako abeta tabalete to mutu mususu ayekola tali kofite soki ayepa na ngai na pesa ayebi loko oyo ezali pona ekomisa ekomisa makasi ekozala na impossibilité mais mutu deja sala ka box soki ayepo ajosusu makubungu kya kinkulu na kopese makubungu akoyeba kobeta likofi okay lokona fali ayebi deja musique a maîtriser ngo deja aleki epa kofi lomide azwa deja ba idéologie ba espérance ya kofi abeta deja tango susu associé bokoko okomona batu bakotonda batu batonda ki c'est normal parce que bokoko izalaki wana ba batu ebele baleka ki soit ba magicien soit ko prédire maloba mabe mais biso toyaki wana pona ko pesa kimia okay. Parce que nkanda yu kelenge vana izaki batu afalite batu wana bazalaki wana baza batu bakila mina nzambia pungu tolendo olobi batu bazalaki na stade bazaba batu afalite bazaba fanatique ya fali okay. Donc batu bayaki ko prédire ba mort ba nini wana salami to sepela ki na ba maloba wana te biso toyaki ko calmer parce que to mona ki me ba vidéo esikila ki okay. Ba susu ba chiba masque na ba machete ba kusala mabe mais quand même ba maloba ki avant concert na kati ya ensemble ya concert moi dérapage zalaki muke mais c'est là ça mena ta stade ki me zalaki mais ba dérapage o salami peut-être ba c'est salami na na kobima na précipitation ya basoda et plutôt ya population mais basoda pona ko koti sabatu batu bakota ki en ordre OK désordre et salami ezan na fin c'est introduit excuse bino moko ozamuta mayele bolobi toko banda na biso makambo mais fin de oyo pena muta ozane pene bandi mais fin de yango azwa kapena azwa ngo na considération à mettre en pratique kokote tokota li bien mokobima bandeko na msomso babimi bibembe vous voyez déjà des images comment bonusu ba finalement même le bumuna e poate lema lelo oyo 11 morts ba civil 11 na deux policiers vous étiez là il y a de certains gens disent ils a sacrifice vrai ou faux que ce que vous avez fait na stade de martyr ezaki sacrifice pour na bateau bakufi ou bien bakufi kaka pour na kobima non otu loba wana na introduction na yo ya liwa na bango que ezalaki ce que nous pouvons dire donc en commémoration ya bateau nde ça que bakufi papa madinga na kwebisa yo na sali ba séance belé ndenge na ebisi yo bakoko ba pesa nga permission wenda kuna bitoto lwa kako na ebi ba séance belé mais ba to fondi na nga ezali bokoko na nga na kwebisa yo sacrifice imena likamonyo so isala maka avant ce qui fallait azaki na posa lia bato peut-être tango sala ki carnaval tonto yo kabata moto bakoyi bakufi okay wana tonto lo bake fallait asali sacrifice pour iloko no isimba la sacrifice imena isali makate après événement. Okay. Parce que déjà, tant qu'au concert de Betami, il n'y avait pas de mort. Mais bah, le Biba, c'est pas mort, ça, après concert. Après concert. C'est-à-dire, ça sacrifice, c'était.
lufa pepe lende luaka donc ludia lunwa luvanga malozolo le mambu le tangwani donc tokiki kulia tokiki kubina melikambu salaka na tangu nango mutapesa katangu izalinga ite pona zalingunza mono ngina yengolo ko mebetu tutu sadila munangolo kia bankulu bau bankulu vomu na maza imungu wa inti basadila ibetu pediaka yao tutu sadila uzulanda donc ingana zala makasi te makasi abakoko na kwebisa yo sacrifice ime izalaka apre avant et ça la caprété lelo accident pe koki ko salema batu bakufi to crash salami yo kanti société wana ya aviation ba mo basali ba po batona bakufa non isa accident donc c'est à dire quoi ko bimana biso to ko bimaya bande ko na biso e koma ki na précipitation OK batu musu bazo banga bazo wela po na ngonga ba uta ki musika iloko nga inde na muna ki mwa mabe na linga ki ndeko fali a banda ta 16h OK ça c'est pour toi eh ilo afwa banda ta 16h ou 17h, ou plus tard, ou mona 19h, batu bane wa ki banda kubima la bango malembe. Mais tant ou dije koma ki 20h, 21h, batu ba deja bambanda ki po bambande ko musu ba ute ki musika, bambande ko bima na précipitation. Donc, de tu balou na français, ezali accident. Mes condoléances na ba famille ou ba koufisi batu na bango. Na moment ou yo, c'est le plan spirituel, ou mouna ki mpeve toti moni la yo yo mambo, ezali accident naturel. Boki nenge ndo ki nabiso, nenge bongo wa lobara, apesi numéro na ye, nga la zarabien, na rabi, bongo wapo na oloba po, to baki ton zono, bat balobi bele. To yamba pe batu bele, to yambi batu bele, moutou na moutou ya na batem, bo yo ki nenge explique bato bakoufi po etoufima elekaki. Nous sommes arrivés à la fin, dernier message, j'en pone emisso, le wibi ki to rozong, il a to bat baro senga ou le sou sou po, biso to lo barate ba abonné ou ba internaute ou ba ta l'émission ba commentaire na ba ngi senga geto zongi la bino pour na lo ba dernier message na pour l'émission lelo dernier message te ti fana mbote yenge kya makanda wondi sininga ba bonso ba na bonso ba nzila Congo lo tata mana muna landa nzila kya bankulu dieto lo tata mana lo landa kaka lo sanso kya bankulu dieto yenge muna makanda mabeno ba bonso donc vont ida yempasi kya maladi wena mpukuna muna mbra mputu mambo ba mukanda uti sala derangement mambo ma santé mambo mambongo ma finance boki la mona plus 243 81 54 51 313 donc bande ko nyoso balandi biso to lobi ke to zelaka na bokoko na biso to ningala ningana te bokoko na biso yango ezali succès ezali naturel yango ezali sika ko pesa ma sengo na problème nyoso zo déranger yo ya santé ya finance ya libala na yo ya bolingo na yo ya musala na yo ezali nzela ya bokoko na biso mayele o bakoko ba pesa biso ezapona kosunga yo papa mama o stali biso na kula lelo bola ndabilo ko zole kana bay tando mukete moto aye apelisi moto abimisi nyo katombongo ye wana magicien to ye wana maître spirituel to ngunza o ko iko sunga yo isaye lokuta bola nda ava opesa moto nini kota na chambre bele lan koko na yo tuna ete koko moto oyo akokiko sunga yo bakoko balobakati lelo bakoko bakotali sa yo yo zana kaya maladi ozana ka oluka kabano meyo oluka kankode na bino famille to oluka ka portemonnaie to benga kankuta zo wakakonda ngale kwako obengi biso na plus de 43 81 54 51 313 matondo muna bakanda mabonso matondo yenge endembama muna kumbu kya bankulu tetilomba yenge emono ngena kwa miengoloko gitisadi na muna ngolo kya bankulu bao bankulu vo muna menga ko muna menga ko bankulu basadila me bankulu basadila muna maza imungwa inti ebetopediaka ya ukaka tutisadila yenge mumakanda nde mama mumakanda bamosono mukumbukisa bankulu tutilomba ingeta merci beaucoup là vous avez compris merci à Juno Massampo il était là avec nous. Service spécial covoiturage Paris, Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris porte de la chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Bana Din, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info, avec Franck Semaï.
Yandankala Twende X-Bass Marandura Frank Semai.